congofrance.com. Bolanda biso na Happy Box TV. Ça veut dire décodeur Oyo. Ils ont la chaîne Nyons tout le monde entier, surtout en Afrique. Happy Box TV, plus de 400 chaînes. La télévision autrement. Ndeko Lézer azali mwana kolo lopango. Mwana kolo lopango bakangaka yete. Mutu nyoso bakangaka bacheki na kata kasho parce que babangaka ye. Mutu nyoso bakangaka babangaka ya part bandana na papa kimbangu azala na kasho. Vous comprenez? Mutu nyoso bakangaka tanga bima na kasho azala toujours na force bakangi yete. Eza juste ba bombier bakadi ko so ba bombier biso to kolobate. Bino ba yannick bo kolobate. Mais yo ozolo baso ça peut laisser, ça parti peut laisser. Yo ozolo dénoncer dans le monde entier. Voilà un peu baye baki basala bongo lo moté de colézer obima. Ngoika Sanji aye baki tanyo so zakana suka. Lui-même fut un voleur. Diamant liboso be misa ko Laurent Zwaka. Et ça y a été. Permettez-moi la finga ba tout mais c'est un voleur. Donc moyiba linga ba yiba été. C'est positif parce que tu as causé la restauration et la leadership dans la opposition. Le collaborateur UDPS c'est le fils aîné. Il y a un parti politique qui sont autour au Congo. Comment on a n'engagé tant les acquis moins ébélés pour nous président ces acquis moins passés. Alors nous remercions le secrétaire général Kamboun au a sali par tous les moyens. Na maïle na bandekonion sur abiso UDPS ding basangana de façon à que ça la congrès oyo et la kisi que démocratie et ça la kanambo qu'on abiso dans parti politique. Merci beaucoup chers amis fidèles téléspectateurs de la 3wcongofrance.com. Merci toujours parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde. C'est déjà votre émission Showtime avec votre humble serviteur Yannick Wenge, Moto Nakibonzambe. Merci d'avoir choisi Congo France pour vous informer et bienvenue à cette émission Showtime. C'est un monde pour la bino combattant na mboka oyo to beta masolo toujours ya mboka na biso pour masolo mboka photo kota rango pour so kota ngote ya ngonde okota yo pour ma famille ezara Kinshasa. Alors chers amis fidèles téléspectateurs, merci beaucoup dans le boss José Didi Pumba Moussala et Osala Kitoko et ça Kitoko Buxon Bukasa Big Manager. Je suis avec Papa Prince combattant à Makasi ya mboka oyo to beta na masolo par rapport à Marambo ndenge ezole ga Kinshasa ndenge ezara ba actualité à Kinshasa. Bonjour Papa Prince. Ah bonjour Yannick. Bonne santé Kitoko. Ouais, santé par la grâce de Dieu tous bien, merci. Merci beaucoup. Félix Tshisekedi à la tête il y a IDPS ça a postulé pour la présidence dans l'élection il y a décembre 2018 on a habité réaction de la précieuse année. Oui, réaction positive parce que tu as causé la restauration et la leadership dans la opposition. Le collaborateur UDPS c'est le fils aîné. Il y a un parti politique qui sont autour au Congo. Comment on a n'engagé tant les acquis moins ébélés pour nous président ces acquis moins passés. Alors nous remercions le secrétaire général Kamboun au a sali par tous les moyens. Na maïle na bandekonion sur abiso UDPS ding basangana de façon à que ça la congrès oyo et la kisi que démocratie et ça la kanambo qu'on abiso dans parti politique na biso local ba UDPS. Batu nyonso ba moni IDPS a sali vote. Batu nyonso ba moni que Félix a bimi na vote. Voilà c'est on a biso que sali pour na kolakisa que biso ba ye otolanda ka les sphinx de l'opposition. Toza ko benga le feu Tshisekedi po aza vivant na ba mémoire na biso ibongaki biso to la kisa batu que parti politique ezali ndako ya mutu te parti politique ezali de fils au père te parti politique ezali eloko ezali patrimoine ya nation lokola UDPS balakisi biso que effectivement démocratie yango wana nde toza ko loba que UDPS lokola fils aîné lokola papa azala ki ye moko le père de la démocratie biso le loto moni pe na kati ya parti politique wana ndenge balakisi biso que il faut démocratie ezala toza na esengo komona ndeko na biso nga benga Ranger na benga Ranger bata mitema mabe Yannick baza ko tia kombo ya Chilombo oui kombo za Chilombo eza pour baza mitema mabe mais azali Tshisekedi c'est quoi benga Chilombo pourquoi non to yebi bato ba benga Chilombo mitema mabe aza mwana ya Nkoi aza nani Nkoi ouais Félix Tshisekedi ata o tia kombo ya Chilombo akolongwaka Tshisekedi te comme on est Félix Tshisekedi. Comme on a Tshisekedi, et ça marque déposé dans la classe politique congolaise. Yango Zobang Sabatou. Yango Zosala, Zobang Sabatou. Félix fait peur aux gens, je vous dis. Merci beaucoup. Maintenant, on a Bruno Chibala, Félix est un Mboutou, moi Keba, Ndezo comme justice, n'habité, bon, on va aller pour mes amis. Mais Chibala s'est disqualifié lui-même. Non, non, bien monté. Chibala s'est disqualifié lui-même. Mon frère Yannick, on a distraction. Yango makamtozo c'est ma peuple congolais toye ba eloko to lukaka. Wana eza distraction. Na minute to na Chibala, Chibala ça pour nan kanaye akena na kan ba Kabili.
Azala Ngambo Kabili, ce que tu as dit par rapport à quoi? Il s'est disqualifié lui-même. Il est le premier ministre étiquette. Je dis bien étiquette. Pour Chibala Nenga Zalion, à nommé même pas directeur, il y a école Tobenga Epe Bisumba. Na Kinwana. À nommé même pas un directeur. Aza étiquette. Alors, Moutanunga tu discuté par rapport à quoi? À Kendi place Azali, la preuve année Azawapi. Azawapi. Voilà un peu donc Magamatis, il y a Chibala sans objet. Yeah. Merci beaucoup, Papa Prince, merci beaucoup, Madame Gilles, pardon, Papa Prince, mais tout le monde solo à Ndeko Eliezer, Bakangi Mbamoko, et pas Roika Sanji, affaire de diamants, n'habite na micho sur dans la prison déjà, n'habite réaction zani molobeli à Congo, molobi à opposant, ou à Nchasa, le Bakangi, puis ba traiter le rôle na habité réaction zani. Ndeko Eliezer azali mwana kolo lopango. Mwana kolo lopango bakangaka yete. Mutu nyoso bakangaka bache na kata kasho parce que babangaka ye. Mutu nyoso bakangaka babangaka ya part bandana na papa kimbangu azana na kasho. Vous comprenez? Mutu nyoso bakangaka tanga bima na kasho azala toujours na force bakangi yete. Et là juste ba bombier bakadi ko so ba bombier biso to kolobate. Bino ba Yannick bo kolobate. Mais yo ozolo ça peut laisser, ça parti peut laisser. Yo ozolo dénoncer dans le monde entier. Voilà un peu baye baki ba sala bongo lo moté de coléser Robima. Ngoika Sanji aye baki tanyo so zakana suka. Lui-même fut un voleur. Diamant liboso be misa ko ba Laurent Zwaka. Et ça ya yete. Permettez-moi la finga ba tout mais c'est un voleur. Donc Moïba Lingaba Iba été. Quand on est en train de dénoncer de bonnes choses et qu'on sera en finalité dans Gozala Bongo, mais nous allons restaurer un état de droit dans ces pays. Baka Sanjona Nyon surtout, bah il place la Bango, place Makosala. Le message particulièrement dans Ngoïka Sanjogolo, Banini état qui combattant, qui congolais à Makila. Message dans Ngoïka Sanji Aïba qu'un jour il sera derrière les barreaux. Ce sont des gens qui ont composé ce que nous appelons la Kabylie. Aïbango qu'il finira en prison. Basé Belé. Parmi le groupe de Batoba en prison, Bangoïka Sanji en prison. Na mbushima na tozala ba jeune belé, tozala ba Junes, tozala ba Edi, ADC Ilunga. Tozala ba tominer les mineurs na mbushima yuana. Obiso to respectaka. Mais ça Bangoïka Sanji a outa pas bimela wap. Moi j'étais en mbushima en 88. Tant que ba zo beta ma solo ya ba diamantifère na mbushima yi. Bangoïka Sanji sala kiwa. Ba ADC Ilunga, ba Junes, ba c'est belé na mbushima yuana. Mais laissez-moi vous dire que Bangoïka Sanji place na yo na ba Lambert na ba to belé to tanga kana okozala kana prison un jour tant tozoya. Merci. Mais la métier au Batbaolo ba mututsu baolo bao les airs za kolabo alaki na Kabila ceux qui viennent Moïse Katumbi après babalu kelika yede mbwa swimba ceux qui ndende baolo ba na bato bazolo ba bongo les airs za kolabo nde mbwa swimba do sadi bakangi za bato balia na réaction rose ani pe lobani ko ba banso bata siko tangu monseigneur Monsonga beti ba médiocre abengi ba médiocre abengi ba conglomérat de logoré ba médiocre nde bazolo ba biso tokolo bango te po to bin musala on de coléger à salaka. Je vous dis que sur les photos de collègues, les journalistes de mon côté Yannick, oh ya kenati na fin fond ya mboka kondo lukabato. Na mokili za ba step, et ça comment entendre ba ça escalier. Oh ba nako tika la place mon côté. Il faut pas que l'information, nous allons l'Afrique du Sud, au Banaï na Kin, nous allons l'Afrique du Sud, nous sommes déjà à Paris. Nous sommes déjà aux États-Unis, Yannick. Parce que au Yebi Kosala Moussala Nayo. Le col au Yebi Kosala Moussala Nayo, Yannick. Au Solo la Kitoko. Je vous dis, c'est une prophétie. Lobby au sein l'émission à Paris. Merci beaucoup. Merci beaucoup, chers fidèles téléspectateurs. La prophétie, en tout cas, le BP ça joue à tête. Comment Yannick Wenge au collabo et comment collabo parce que le bandai de Outa Moussika PA, tout ça dans le ici. Le BP, tu es place de merci beaucoup, chers fidèles téléspectateurs. Merci beaucoup, Papa Ndala, la Pessio Mote, le secrétaire Jean-Jacques Bouanga, la Pessio Mote, Maman Adèle Yombo, la Pessio Mote pour Talarabiso. Vraiment, na émission. Mais Papa Prince, tu es na fou d'ici. Tout le monde qui Moïse Katumbi Chapwe, Azaraki Awa. Sango bimé belé ba sango panzana ki yo ozaki na yo kaboli ba polo na ba 3 sarendo ba polo yo ba balata ki na ndenge sango panzana ki ba 3 sarendo pesa ki ba tozaki yo po tikala ki na 60000 soki 6000 blo mo bongo na biti na mbiyo lelo o ko expliquer ba tu ba congolais ezaki ni po ba benga yo lelo oza kolabo pour na mbongo ya Moïse Katumbi ozaki. Voilà la nature, voilà prototype. Il y a ba congolais o ba ke loko ba lukakate. Yannick na yine biso moko toza la problème moko na kati na biso ba congolais toyebaka eloko to lukaka te cible na biso toyebaka yete en réalité sotali ba déclaration mingo zobima surtout na milieu na biso ba congolais je parle de milieu na biso ba congolais au mona ke ti tozelaka yesu ye moko kitaliso pour diriger Congo mais mon frère laissez na yine biso eloko moko qui suis-je ngana leki Etienne Tshisekedi te
oyo asalaki bateau na ye na kati ya bateau na ye azwi bana na ye nyonso entre autres ba Félix azwi ba Kameri azwi ba Katumbi azwi bato nyonso atie bango pona kobundisa Kabili elongwa monga yo na telemo na sanani. Ça c'est se moquer du mémoire ya Sphinx de l'opposition. Katumbi aza ennemi ya Congolais te. Katumbi azali Congolais oyo asala musala na Congo. Il a été plébiscité meilleur gouverneur na ebiangote. Ngam na tchaka ye mon frère, toi ba cible na biso. Cible na biso asa Kabila. Na ngi na répéter lo na la question na yo oyo outi ko basiko babi prince ali non. Eza nature na ngate parce que je fus un lieutenant na Kinshasa. Je travaillais à Kinshasa comme na demi intérieur, bureau na ngazaki na local 17 ya hôtel Memling bat ba ebinga o ba ebinga. Donc na koka pe ko tika na Kinshasa na travailler na Kabili na Liambongo. Na sana ba relation na Kinshasa ona ya makasi. Na sana Lambert Mende oyo amona ngani na so collaborer. Ayebingai banda na za ko collaborer. Donc na koka pe ko tika na na Liambongo. Eza nature na ngate. Na ko teka bomoto na ngai te pour na 3 arènes. Ici on parlait Congo. Moïse Katumbi parlait Congo ici en Afrique du Sud. Nga siko na combattant na vandi na ndako. Na ke na ezela mutu musa ko bisangai. Non, mais tout ça c'est riko bandiko. Batu nyonso basa ko se clamer lelo, batu nyonso basa ko se clamer lelo ba combattant. Basala ka opton biso to ke na musala combat. Il y a plus de 600, je dis bien plus de 600 personnes. Basala qui na réunion wana. Plus de 600 personnes basala qui na réunion ko ndeko yoka Katumbi. Bakende ko yoka Katumbi. Makambu Katumbi basala ko leza makama Rwanda te. Eza makambu ya Zambie te, eza makambu ya Congo Brazzaville te. Il parlait de mon pays. Tous les programmes qu'il a fait Azo Salango pour le pays nanga. Alors je vois très mal pour ngala kendete. Bon, disons tout le corruption. Est-ce que la corruption ngolbani? Yannick dans le monde entier. Ici je suis en train de m'adresser à l'intellectuel. Na ba igrio bazolo balwa buzo bate. Dans le monde entier conférence nyonso o esalama na monde entier sur la journée ouvrable ba fouté la ngombongo ba benga perdiem. Ba fouté la ngombongo. Et c'est corruption te. Ceux qui boutakende qui a longo basala qui mardi, il s'est retrouvé dans kata salona, il doit être payé parce qu'il fallait qu'il musala nae. Toza libanda, toza libanda. Toza libanda bandeko. Batu nyonso bazocha makele za motema mabe c'est la jalousie. Toyebi machine à Kabila kota tina milia ba congolais ba benga ba combattant. Nyonso basa ba combattant te, nyonso bazolo ba combattant te. Et ça machine ya Kabila on va continuer pour ko semer zizani. Moïse Katumbi est venu ici, nous devions partir. Le col nena c'est pe na Belgique. Tant que c'est là qui Genval. Pourquoi ba benga na Genval te? Azali na Genval. Bata poto bazocha biso ba makelele, o ba kanti ba donner des leçons. Ce sont pas de donner des leçons. Parce que na Genval ba mona ki na Genval pourquoi ba benga na ki était? Mais papa prend sa ratio mais balobi ne relayer à bombi ba image moko boy. O ba combattant ba ki ko menacer sous Moïse Katumbi, c'est vrai? Ba combattant ba kota sous bo menacer Moïse Katumbi. Faux et archi faux. Nazala kiwana faux et archi faux. Naza mutu oyo akoko pesa ngai maloba te na loba na chaka tamuno nanga. Nazala kiwana e bandeliti suka. Effectivement, na place nyonso bato basanga ba chauffeur bazate bato nyonso bakende kuna te ba na même idée te la Moïse. Ba idée même idée te la Moïse. Il fallait peu bato ba réagir. Bato peu ba réagir ki ndingi na bango. C'est tout à fait normal et c'est ka nyonso. Même dans l'église, ils ont bateau ba boya mamsu passer la sur bateau. Tout le monde en route. Donc c'est tout à fait normal bateau bazalaki mais et ça là qui est leur moto bateau bazone ngaba décoller imaginez on décoller à bombaki parce que biso tozalaki on a tina suka. Nous sommes allés là-bas comme des Congolais toyoka makamu o Moïse azali koloba ba programme Moïse sur base ya pays na biso. Nde tozalaki wana. O nyoso toyoka ki ya mabe o to monde kezaki parce que programme nyoso ya azosala pour le peuple congolais. Azosala pour ba Rwandais, azosala pour bato mususu te. Bato fo ba yeba. Batu nyonso baza koloba ba combattants ce ne sont pas des combattants parce que ba vrai combattant biso to sala ki wana ba vrai combattant ba yebi combattant nyonso to o ayebi za combattant afinga mututé parce que éducation biso to zui et pas Tshisekedi des ya kofinga batuté. Je m'inscris à fo ya komona moto ya tanga moto za mayeli azoleka na télévision kofinga mutu. Une injure publique est une infraction pénale. Biso to zonga to sala un état de droit. Biso tozonga to sala un état démocratique. Il faut biso moto bandana na CC awa. Biso ba combattant c'est to banda ko la démocratie. Ce que biso to wi ko sa démocratie te aux andeni. Moi je pense que et loko za makasi na batu il faut ba yeba ke les combattants biso to za ba combattant combattant ngolwani. Mutu na mutaza na place à outil. Tozala ba membre ya Pareco, tozala ba membre UDPS, tozala ba membre ya MLC, tozala ba membre UNC. Mutu na mutu nde to se retrouver to ba benga biso ba combattant. Vous avez ba membre ya Nord. Exactement. Alors, ce que yebi eloko lukakate, kanga manga na yo fanda, parce que biso to ebelo to zoluka.
Les autres, il n'y a que 2 personnes na Congo au Bazobang Kabila. Yannick, il n'y a que 2 personnes qui font peur à Kabila. C'est Félix Tshisekedi et Moïse Katumbi. Bon, Antoine Gizenga. Antoine Gizenga, c'est qui point parce que depuis na Kola, na Ebali comme un tremblement de terre. Mais vient na biso aya tremblement de terre tout le monde a ôté. Opération Banzo tout le monde a ôté. Alors, il y a un mouton à pactiser na peu perdre na autant comme on n'a même pas autant comme on est. Pouvoir. Il est amorti. Le vieux est déjà parti. Alors, tu vois, les gens jeunes à Bango bazo sala. Moi, je pense qu'il faut pas toi comprendre et l'on dit oh biso to lukaka. Biso ba combattant to lukaka nini. Biso ba to prôner démocratie to lukaka nini. Peuple congolais cible na biso nyonso azali Kabila. To chama ndoke pa ya Kabila. To tika ba kombo inutile. Moïse Katumbi, Kame. Oh, naïbso Yannick, na congrès au Tuko le Kinshasa. Ngai na moni na congrès, na moni Vital Kamerhe. Les lots ceux qui Vital Kamerhe en Afrique du Sud, bobenge collabo. Balobi za collabo ba tunyo so baloba, surtout ba ta poto ba za collabo. Mais azala ki kuna na kata congrès ba benge collabo, ba combattre makasi. Ma combattant ma casse na 12e riba yambi kuna. Les gens doivent comprendre que misu oyo ba leader na biso ba monaka et ça obiso to monaka te. Biso to za la souci pays na biso qui ne diboso. Leader na yo soka biso landa bona ke nous pensita. Leader na biso oyo to za na kati ya rasop. O za présent rassemblement lobby que nous sommes en train de prôner la démocratie et parmi les principes de la démocratie, il y a ce qu'on appelle la liberté d'expression. Ça c'est Félix Tshisekedi le ranger. Mutaloba Kiango. Ah mais mon frère, tout sur la quoi? Tant que nous avons sur la tête, les lobes les gens quand Afrique du Sud, babi musique et zongi. Batou oh nous sur la musique et zongi, ce sont des écrits, pas des écrits. Batanga même pas kotanga. Ba groupe mo malfra batambola, ah tu kotanga ba comme na bango te poto sa publicité na bango. Bosong sa musique totale. Biso d'Afrique du Sud de sa musique. Mon frère, dans le monde entier, Brenda Fassi na mbokoyo, azai koyembe l'apartheid. La Kidoube, c'est comme l'apartheid. Les musiciens de Congo, ce sont des fanatiques de Kabila. Exactement, exactement. Machine ya Kabila et ça en sorte que à même na ba musicien na ba pasteur comme Mukuna. Ba ça la carte machine à Kabila pour distraire peuple. Ba église soit disait les églises de réveil. Ba il faut ba yeba eloko to lukaka. Bitumba o to za nango to zo la présidence de la République. To za ko luka to zo présidence de la République, to zo Assemblée nationale. C'est la vérité, c'est la majorité de l'Assemblée nationale. Toi, tu as tenté. Toi, tu as tenté. Mais ceux qui te dit que connotation. Les problèmes de la nationalité, c'est un faux débat. Kabila, c'est un Congolais. Vous allez être surpris, hein? Oh, Kabila Congolais. Kabila Congolais. Comment? Nebisa. Nebisa pourquoi Kabila Congolais? Comment? Kabila, Bimisa Tata Naye Laurent Désiré Kabila. À ça Congolais. Maman Naye. Maman Sifa, à ça Congolais. Jusqu'à preuve du contraire, sur le plan juridique, Kabila se clame Congolais. Il y a un comme président de la République. Mais Bissot Tolobi, il y a faux et usage de faux. Tu as un faux usage de faux, Moukolonini. Moukolo, tu as un test ADN. Moukolo, maman, il y a un maman, il y a un carte résidence surveillée à cause de Moukolo, il y a un Kim. Il y a un Liban pour la République, c'est que Makamounio sont dans le baki, n'a qu'aussi. Ah, maman, il y a un résidence surveillée. Ah, ça, on a bien noté. Ah, ça, comment pour maman, on a Bima Libanda, à la vérité. C'est par là que nous disons que Kabila est Congolais parce que pour la jusqu'à preuve du contraire, maman on a dénoncé que Kabila ça a été. Mais ce qui est grave, il faut ça dans Congo Yannick. Ce qui est grave parce que maman on a botama passa, moi na moka botama na Lubero, li passa moi botama na Lubero na 69, li passa Mususu à botamina et Wabora na 71. Allez-y comprendre, ça c'est la marque déposée congolaise. Non, l'élection à Congo, comme nous avons toujours dit, Toloba a maintes reprises que dans le moment où tu as l'élection, il y a solution à Congo. Parce que machine à Kabila, ça apporte tous les moyens pour faire tricage dans l'élection. Et là, on a besoin de il faut que l'unité du Congo et l'équipe à l'élection. Ce qui est solo, laissez-moi vous dire, le président le plus faible sur le plan sécuritaire dans le monde, c'est Kabila. Pour il est entouré de 84 millions de Congolais au Balingakaïté. Jour où prise de conscience, c'est qu'il y a des Congolais nyonso. Kabila fuira de lui-même. Na Kinshasa, tu as 14 millions de population. Ce qui prise de conscience, il y a des Congolais. Et ça, les Congolais, ce qui prise de conscience, il y a des Congolais nyonso.
toke de ti dans ndako Kabila tobenga nae. Donc ba élection n'est pas une solution pour l'instant. Je crois que Félix Alobali Kamo très important lobby, nous allons faire les élections sans Kabila. Mais pour tout ça les élections sans Kabila, il faut comprendre pourquoi credo on a sans Kabila. Il y a un ko sala siko OK, yemo Kabila comprend parce que bitumba toza nango tozo bundana ba Rwandais te. Bitumba o toza nango tozo bundana ba Zambien te. Tozo bundana ba Ngolais te. Bitumba tozo nango toza ko bundana biso na biso ba Congolais. Laissez-moi vous dire que Kabila n'est pas seka biso butumoy parce que son otali olengankoy. Otali olengankoy, otali Lambert Mende, otali Atundu Liongo, otali ba Lisanga Bonganga, otali Kiriolo, ce sont des Congolais. Donc bitumba otosa nango yango pe ozoma bitumba otosa nango lelo aliembongo asali bo pona nini cible na biso to tiki cible na biso to bani ko boma na biso na biso. Voilà un peu Yannick eloko otosa nango ba élection siko to beta masolo ba élection to mona ki UDPS na bato MLC bakendeki basala ki test ba machine na ba mona ki ke ba machine ba lacune eza ebele. Nous risquons de donner encore chance na bato wana ba MP pour basala biso aventure jusqu'à preuve du contraire eloko toza na ko senga. Nous avons l'unité du peuple congolais. Il y a un petit important siko. Merci beaucoup Papa Prince. Moi vers la fin, message d'Annie na batu tout ba la biso siko. Pe opesi numéro na téléphone ne ba garoza. Message na zango siko yo bande côté ba cible na biso. Cible na biso za Katumbi te. Cible na biso za Félix Tshisekedi te. Cible na biso za Kabila. Nous devons soutenir bato oyo père atikela ki biso. Nous devons soutenir Katumbi, nous allons soutenir Félix Tshisekedi. Baza bato qui font peur dans Kabila. Totika ba discussion inutile à balabala. Kabila c'est ennemi ennemi du peuple congolais. Katumbi c'est ennemi du peuple congolais. Ranger Tshisekedi aza ennemi du peuple congolais. Bolingo, l'unité du peuple congolais et go faire en sorte que to gagner combat au tozanango. Votre numéro de téléphone. Numéro de téléphone appelle ça ngote po toyebi ba congolais ndio bazala. Yannick so butala besoin nga a oleka pario. Merci beaucoup à besoin Papa Prince abenganga to so na une place on a rejoint les chers amis fidèles téléspectateurs, nous sommes arrivés à l'apocalypse de cette émission. Merci beaucoup à le président Ndala Wandala, merci beaucoup à secrétaire général Jacques Bouangala, Sadi Babi énorme masolo ezoki kitoko makasi mama Adel Yombo sa maman na motema ya énorme na biki match za kitoko makasi. Merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission. Merci beaucoup à le boss jeudi di Pumba. D'ici là, apportez-vous bien. Merci beaucoup à président de tous les présidents Babi Mikolo, les immigrés de Djibouti, groupe on a un impact dans Mboro de 0. D'ici là, apportez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao.